papa anga azaki komela masanga. Soki papa anga meli masanga, aena nda kubangola mama babanji bitumba. Kobenga na biso, zero ereto zo kima na papa zo landa biso la njete. Papa anga isikoyo, akomi awa nde siko masangana, atiki komela masangako. Tiki komela masanga, tokomi bien. Nde sengona kikopesa ngwana.